Bonsoir la famille, j'espère que vous allez bien. Moi, je me porte à merveille. Je me suis vraiment ravi encore ya kotala vidéo moko Manda Chante asali lelo na émission moko, esepelisi nga trop. Et en plus, na ngai nasinele bino ke nazalaki na palin lelo, nabeti mwa tour kaka na casino ndenge ezalaka, kotala kaka. Nazalaki na mwa 20 moko na bon, nameka yango chance ndenge kaka masolo ekendaka. Tokos, nakomi mpe kuna na casino, casino emeli ngai, c'est bon. Manda Chante asali émission moko kitoko lelo par rapport ya makambo ya Ferre Gola. Alakisi kaka grandeur na ye. Sinon bamusicien, faut bochanger motema, bomonaka bamakambo ya boye, kofingana entre bino esalaka rien. Tolanda Manda Chante. Eloko ya Manda Chante alobi vraiment etouche ngai toko. Je pense que étant que vrai, donc faut kosoutenir kaka, parce que sikoyo ndeko Gola azali, aza Congolais lokola nga, aza artiste lokola nga. Koaffronter stade Kamanyola eza esika moko ya kosaka nango te. Donc beaucoup de courage. Bato oyo balingaka nga, bakela kosoutenir Ferre Gola samedi le 24. Bayeba ye, batya ye poids. Nga aza vrai musicien, nakokota na makambo ya Kinshasa te, ya motema mabe, ya makambo ebelebele, non. Nga aza vrai, tout na ngai ya vrai, ya juste. Bato oyo nyonso balingaka nga, bosoutenir Gola, Ferre Gola na stade des Martyrs samedi ya le 24. Voilà, tomoni mpe parce que.